Minu kaka ye minu kaka ya minu. Banda toyaki 9 heures ya tongo papa, 9 heures na hôpital, banda 9 heures ata mbuma ya kisi ya Novali. Balalisi ye na kiti na bar, bazomona moto aoloba te, azokoma, aza kuna place, azokoma mpo asenga eloko ya komi, mpo azongisa boye akomi, bozomona akangami eloko mâchoire nyonso ekangami. Ngam nayalaki na ye banda 9 heures. Ah. Mama Bipenda ye ekóma na 14 heures nde sikoyo nini nde mama Bipenda ye kotelema mpo babanda kopesa ye kisi. Bazoloba na urgence docteur moko aza te, badocteur bakei kosala réunion na 9 heures du matin. Mutu banda bayaki bino bato bolongoli ye minu misatu mpe mbala moko. Omoni sikoyo moto azoloba te, nini te, oyeba te, ata na mbeto, ata Novalgine oyo ya Novalgine. Hôpital oyo bozomona oyo, oyo ya bokitisa ya basataniste, basini yango, yango na batia na porte mpo na kosilisaka bato. Yango wana ya barose croix, yango oyo sini, yango, yango oyo batia nini, yango, yango oyo na porte, yango oyo betwali na bango ya barose croix, yango wana. Sikoyo babomi ye et puis bapesi ye soki kisi nini na ngai na yo toyebi te. Balingi biso tokotala bachambre wana te. Balalisi ye ka wana, masuba ya pamba, masuba ya pamba.